Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa. Wasala TV number one. Beto nyoso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambo nyoso ya bien. Wasala TV number one. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore.
Babomi mobali, babomi bandeko nyonso,
yaya mwasi na baleke mwasi ya mibali si malanga balwande babaki kopu na bango na bangade se bapomi mibali nyonso balongi este oyeba lisolo lisapange onge lisapange onge bashe oyo koma na este ezangi na dishe moko fonde badakara bapoma mibali nyonso basi batikali babalibali basi wana barwande na baugande bakomi bakola este eza sekrete na lelo babota ebele babota bana ebele bakoma bainfiltre yango biso kubomosantrelintelesokomosantrelebobaki tetetete eza boyete paparego omoni petre vi bokufi kaka na kati ya masisi kaka boye baleki bino asoba cigarette amela bakene na 12 ndeko mwasi ayebi te mbongo wana batingelaki ndeko na ye na 12 akena kolia malewa kaka na mbongo ya ndako user na ye apesaka mbongo na pokwa akoluka asoba mbongo ya masanga akende kopela masanga na balaleleleale ezabongo te bala ndeko na yo pesa no respect yo mpe kosala ya yo na foye na yo yango okolukelaka te bato baprobleme na vi bato mokili bandi bakamandilikamona
Yeah.
Siga ali na mão.
Are you my puppy, Santa?
Yeah.
Wasala TV number one. Beto nyoso beto landa Wasala TV.